Toyoka banongonongo baolo bazoke na matanga yango ya Gabi aza na problème, ya Gabi akoma na matanga te. C'est quoi le problème? Ah, boya e boya makambo eza boya comédien na bahypocrite. Diana azalaki parfaite te. Diana aussi avait azalaki mpe na bato mosusu mpe bandaki kosolisa mpe te. Toyaka na mokili yaya, tobukanaka te. Tonga te so moto akufi te komisaki neti azalaki parfaite. Onde mpenza ye nde azalaki na lisumu te, ye nde mpenza mosantu, mosantu, mosantu na lola. Ya Gabi, elle n'est pour rien. Ye mpe moto asala kutu collecte mpo na mbongo basoutenir Diana. Donc batika bango wana bafaux débat. Absence ya Gabi na ntanga ya Diana, ya Diana esaleli moko te. Aya aya te, Diana sakufi ala moto akosamba ne te, aza sans voix. Ema fu tobebani, ema tozongani, ema tobebani, ema tozonga. Mais ya niveau wana bakomi nde niveau ya kobangisa, ça fait craindre. Oyo lokolo ngusu oyo kuna boma mama na ye, akufela papa, akufela mama. Après ntango Diana ye kobela, ye Gabi akende kuna. Donc ya Gabi na famille ya Diana bana coopération makasi. Mama, mama, mama Shako mpe bandeyaka bongo. Adasa na biso bama mama Shako oyo Gabi akokete, Gabi akokete, Gabi akokete. Mais Gabi ayaka matanga mashako nanga asimbaka ye ekobela mpe. Gabi abela na te, abela mpe ndenge mabe mpe te, abela na ndenge mabe te. Abela parce que Gaïta aza mwana ye, aza fruit ya train. Babi mwana balukaka ye, Gabi aluka mwana ye na bapasi. Bonjour, bonsoir chers internautes, bienvenue dans votre émission tous sur la News TV, votre chaîne, notre chaîne, chaîne Malonga, chaîne Abino Mama bien, mais nous news bien, et même la rabino vraiment ba info sur Obino Moboebi. Un grand merci à Mira le caméraman, Namsala Oyo, à Zosa na image avec Toko, à Zoka. Un grand merci à Luc Amour depuis la France, papa Christian Gladys, un grand merci à Landuzita depuis la même Tatika Western na de Faux Barabi, la patronne pétition de Maman Céline, papa Hippolyte. Alors, je suis sur mon plateau avec Dekari Bachia, Boba la Songa, avec papa Maïl. Donc, avec lui, quand tu fais des analyses, analyse à bien, analyse à Malonga, lui, il parle tellement bien, il défend bien, il fait bien son travail. C'est aussi un chroniqueur. Ah, donc, il est le DG de ya chaîne moko, donc le DG ya Vérité News TV. Donc c'est lui le DG de la chaîne. Donc je suis avec lui sur le plateau. Si je suis avec mon caméraman, je sais déjà Décarré. Bonjour Décarré. Bonjour Adassa, bonjour Adassa Moulouba. Bonsoir abonnés sur la biso chaîne biso nini Ro Rossigno TV. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement. Bo s'abonner to bano la seule façon pour soutenir biso la bo s'abonner. So bo s'abonner ko permettre biso pe to za la pe cote za likolo. So bo s'abonner te cote za na se. Bo s'abonner, bo liker, bo partager ça la vraie kitoko parce que nous sommes là toujours pour vous servir. Quand une information sur la toile, on a l'obligation de donner notre point de vue parce que nous sommes des youtubeurs, nous sommes des journalistes. Ni naissance nous na kata réseaux sociaux, na kata YouTube so likambo bimi to faut to pesa ba point de vue. To boya ni condamnation. To ba to yaka to condamner au boete te. To ye to pesi to ça to sali analyse mo normal. Et ça important ka to lika to finga da ça. To ko ba pe campagne no ba tali pe biso. Le mal c'est quoi? Ba ba la ne biso ba koma ba koma neti so fingité, so clasher te ba otala ote. Il faut clasher, faut finga. Et pourtant ba to ba ne finga kala ba changer na bango. Ba comprendre que au finga ke ya na so litomba te. Vaut mieux ovanda no ka kimia, vaut mieux oza oza la kaka ba benga nini olo balika mo normal. Malamu so polo bika normal ba otala te, so polo bi normal te nde batali. Donc il y a comment déplorer, to ko déplorer bato baota sur YouTube te ba préférer que quelque ba bêtise que ba délire ya besoin to makolo. Pourtant so obi ke ah monto lo ba bien monto so na linga na deux carré mais ata la deux carré te ata deux carré la deux fois trois fois la chaîne, mais peut-être il y a pas Adassa aloba ne bien. Mais ah na ki il a clashé te, il faut clasher so comme ko clasher ka buba monto ba mo bi mo ba code. Donc c'est vraiment différent to ba comme normal des ali. Je vous dis un grand merci, un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez nos vidéos, laissez vos commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je suis là avec Adassa, c'est avec elle on va essayer de parler des faits, des histoires, de ces échanges parce que comme on est en, comme on est sur plateau, tout ça bah journaliste mi il faut tout, tout, tout ça bah émission T, tout ça, tout ça analyse. Voilà, yo le banga dans le tout ça mon point de vue surtout bah comprendre ma rambo roleka dans réseaux sociaux. Voilà. Ok, voilà, toi, mais quand ici, on a maman likambo, tout oyebi ke ba comédien baza matanga, ba peut-être moko na bango très cher na bango Diane Makila qui est parti. Mais to ka ba nungu nungu ba bazuka na matanga yango ya Gabi aza na problème, ya Gabi koma na matanga te. C'est quoi le problème? Te ba bon te, c'est faux d'abord, il y a archi faux. C'est que moi je sais selon mes informations, c'est faux d'abord. Il y a Gabi ba kateli matanga, ba kateli mondelo matanga na te parce que na matanga na avant Diana kufa, Diana sala crise, la première personne au ba bengaki, au ba lukaki, au ba contactaki biso ki ya Gabi. Ya Gabi mta biso sala ki vidéo écouter na kata chaîne na ye na kata Gabriel Bolembo. Abiki boya Diana piqué crise. Ye na salaki ba direct, asala ba collecte, bato bakabelaki, bato batinda bambongo mpona kosoutenir Gabi, nani, Diana abika. Mais vu que babaka kaka l'homme propose, Dieu dispose, Nzambe asali kaka mokano nene esengeli esalama nde Diana azwaki molimo ya Diana ezongaki. Mais elobi te ke roi Diana akufi, babaki Gabi, Gabi amatanga te. Pourquoi? Ocomprendre? Bato balobi aye te parce que bazwaki baconflit moko, soki soi disant alingaka mwana ye, babanda kobima mpe batelemi. Ayaki matanga programme, ayaki na Saint Cinquantenaire, parce que biso tozali na Saint Joseph. Tozalaki na Saint Joseph, tolongwe Saint Joseph ti toki Cinquantenaire, ayaki. Tozali na programme, ezalaki ke azalaki émotionné. Tala, omoni mama mosusu ya Gabi asali na TV, asalaki peut-être na motema mabe te, asalaki en tant qu'une mère. Babi mama, babi moto oyo abota ayebi mpasi ya bomama. Moto nyonso amema mwana 9 mwana libumu, soki neti peut-être mama mwa ya mokolo to fi mwa ya mokolo abima na ye mwana ye, au moins peut-être okangela mwana ye makambo yaka bamalédictions, ya bamalédictions, pardon. Au même temps aza plus âgé que yo, mama nyonso aza en vie akodéfendre yo. Neti Gaëtan, mama bango aki lisolo neti ya mwana Diana. Ngai toza ne vie, toza ne vie moko to na monde ya TV. To ma TV nde elekaka bacomédien epai, baproducteur epai, bapropos mibali ya poto mpe epai, mibali ya Kisasa mpe epai. Mwana nga okende na risque, abelela mpe kaka. Mais kobelela mpe, Gabi abelela na TV, abelela mpe motema mabe te, abelela mpenza motema malamu. Alobaka, apesaka point de vue nini normal bikaki nalingi te na mwana nga. Moto nyonso alukaka intérêt mwana na ye. Adasa kobukana te. Moto nyonso na vie alinga mwana azala bien, azala heureux, akuta na eloko ya malamu, avanda mpe pour du bon. Elobi te ke ebi te ke navanda na moto opesa na malamu te. Te, il faut navanda na moto oyebi ke aza na conscience. Nde ya Gabi ayaka abelelaka. Mais kobelela mpe, Gabi abelela na te, abelela mpe ndenge mabe mpe te, abelela na ndenge mabe te. Abelela parce que Gaïta aza mwana ye, aza fruit ya train. Babi mwana balukaka ye. Gabi aluka mwana ye na bapasi, aluka mwana ye na baputu ya bamoi. Ocomprendre makambo na babanasi baselela sexy aye makambo na koloba, ozo comprendre? Aluka mwana baforme ebele, aluka mwana na butu, aluka mwana na moi, aluka mwana na soirée, aluka mwana na butu ya bawhisky, ya masanga, makambo ebele. C'est-à-dire quoi? Soki elesi lisolo mabe mpona mwana ye, automatiquement oganga, oganga, oganga. Peut-être ya Gabi ya mongala, bangala nde nayebi baganga, baganga babomamaka na motema te. Bango so balobi un point, un tout. Soki alobi esili, esili. Ya te, bato mosusu ozoloba, ozobomamaka na motema, ozosala neti nketo to nsima obomamaka na motema, obomamaka motema wana nde mabe. Olobi, esili. Yaka baloba mpona intérêt mwana bebe mabe pe te. Après et après tomonaki bazonga na bona bonne relation na mwana yango na na nani na comment le nom, le nom c'est qui m'échappe, na Diana la, grâce à Belleville, la patronne na depuis 001. Bon séjour à toi la patronne à Belleville Kanzi. Asangisa bon na bonne année mo basalaki réconciliation, c'était très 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 bien. Bon, après tant Diana kobela ya Gabi akende kuna. Donc ya Gabi na famille Diana bana coopération makasi. Mama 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 Chako be bandeka bongo adasa na biso ba mama Chako o Gabi akokete, Gabi akokete, Gabi akokete. Mais Gabi ayaka matanga mashako nanga simbaka simba matanga mashako te. Enge bake moni YouTube, bato baya kopesa information bipesela moto. Moto aza na monopole ya koloba. Tout le monde est libre de donner son point de vue. Et en plus to na YouTube, YouTube yaka olamuki, ovandi kaka vuika, otieka téléphone ngi papapapapapapa, analyse. Vu que mpe éthique na déontologie ezalaka yango su te, ekoma kaka mopotu na mopotu ebata ngefa. Même si nasosaki su te, mopotu na mopotu pelenge nasosaki su te. Oh, soki su te, boya e boya makambo eza boya. Ocomprendre? Donc lelo oyo kolobaki ya Gabeki matanga te, comédien to famille, mpo famille dali, c'est faux. Comédien na bahypocrite. Diana azalaki parfaite te. Diana aussi avait azalaki mpe na bato mosusu mpe bandeki kosolisa mpe te. Toyaka na mokili yaya, tobukanaka te, toya mpe na bapire, toya mpe na bafaux. Cela veut dire quoi? Na vie nde toza mpe boye. Bato mosusu okoza omona peut-être ane bosolane bien, mais en réalité on dirait ka mwa tindika mwa tiakala ezalaki. Diana mpe azali na bato mosusu bandeki kososa mpe esu te. Magajushi tesali namoni tokei. Ocomprendre? Na mokili eza bongo. Diana mpe azalaki na makambo nde mosu ya mabe, ana mosu malamu. Toyonga te so moto akufi te komisaki neti azalaki parfaite. Onde mpenza ye nde azalaki na lisumu te, ye nde mpenza mosantu, mosantu, mosantu na lola. Non, non, aza mosantu, mosantu na lola te. Azalaki mpe na baerreur, azalaki mpe na baerreur, azalaki mpe na baennemi, azalaki mpe na barandole mpe mosu afungola. So donc na vie na mokili ezalaki so moto akufi, tonga tonga tokomisa motu kaka danger te. Motu mpe aza na baerreur, motu mpe aza mpe na bolamu na ye. Donc na matanga ya Gabi aya te, c'est faux ya faux, parce que ya Gabi, elle n'est pour rien. Ye mpe moto asala kutu collecte mpona mbongo basoutenir Diana. Donc batika wana eza bafaux débat. Ya Gabi matanga Diana kitoko. En plus mpe absence ya Gabi na matanga Diana, Diana mpo alamuka na ye te na bien. Absence ya Gabi na tanga ya Diana, ya Diana esaleli moko te. Aya aya te, Diana sakufi, ala moto akosamba ne te, aza sans voix, ala moto akoyoka ye te. Balobana na morgue siko peut-être Diana ngo mpo azolekaleka. Bayebi nini na kombo na banda bobandaki bino YouTube. Nazalaka envie ya moto moko alobelanga, nazalaka envie ya moto moko azwa voix forte, nazalaka envie ya camarade moko alobela kombo na nga. Mais kaka lelo bongo bebetelanga tolo, ce sont des conneries, ce sont des bobards. Ok, merci. Eza baconneries, ce sont des bobards. Tokende sikoyo, tokutana likambo oyo swaki mingi. Tomikosanda parce qu'on a dit qu'on va parler quand même. Voilà, nous parlons. Tomoni bana classe ya école songolo mpakala basali ba sex tape, bapublier, basali. Non, j'aime pas ça, j'aime pas ça vraiment. Je trouve même pas l'éducation à l'intérieur, c'est toi. J'aime pas ça. Ah, donc bana basali ba sex tape et puis balobi lisusu eza que bana moko ya sixième, je crois, bafinaliste si je me trompe pas. Et quand tu as vu le vidéo, qu'est-ce que tu as dit? Il y a une adage qui dit, on dirait proverbe, o mores o tempora. Balatiniste baza, il y a bon, o mores o tempora, o temps o mers. Donc, nde tokende boye, l'acte d'abord est mabe, tokondamner acte makasi mpona acte wana. Mais en réalité, bana na baza besoin d'éducation, bana na baza na besoin lobi baza baministre ya lobi, baza peut-être bacadre ya lobi, baza peut-être badasa ya lobi, ba peut-être badekara lobi, peut-être bamagashu ya lobi, ba peut-être bato bato ya lobi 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 lobi. Donc bako priver bango éducation mpe te. L'acte est mauvais, certes, on n'en disconvient pas, mais les décisions la décision n'est pas prise, n'est pas bonne. Nous avons l'obligation de donner nos points de vue parce que nous sommes des journalistes à la base, parce que on a facile dans la carte à presse. Donc on peut opinion nanga. Faut comprendre. Punition na condamnation, c'est des choses différentes. Différentes, différentes ou différentes. Il y a deux balais différents. Punition, moto azwaka punition, mais condamnation, c'est pour la vie. Bacondamner ke yo nde okoexercer sur peut-être na kala babana benga kobannir, babannir, peut-être baexcommunier. Nde bapasteur nde banga baexcommunier pasteur wana. Toyebi nga na yo, totanga kombo te. Yo oyebi pasteur wana ti yo ngo wanga na pasteur na télévision. Ah, oyebi pasteur wanga baexcommunier nga na yo, toyebi bambasala, basalaka video mpe eza boya ye. On comprend. Donc bakopesa bango punition to mpe basi bango ke peut-être balobaki batanga lisusu te na baécole catholique. Au moins batanga so na baécole catholique mpe te, mais mpe na sens mpe kaka te. Pourquoi? Parce que baneti nalevi nanga Christian Bosembe lelo to na osukola to babenga mpona osala émission awa epa maga na ena okotaka na chambre, alobi qui a donné bakombo ya bana wana epa ministre. Ocomprendre nani apesi bakombo bana baza bana baclasse inférieure, bana ba 4 so ba 3, ba 5. Ezoma biloko malonga, eza biloko miketi, eza biloko miketi, eza biloko miketi ya mwana première to ya mwana sixième. Eza bana bazokola sika. Première ke bana, première ke atala mama wana ya télévision, ezoma bapaf, aza kobeta, bazosasi eloko ya sika, amona wana tewiki na exerce yango. Tala, azoyebisa, ozoseka dasa mama yake na mama tala akufi kuna oya. O comprendre eya biloko amona yango na télévision, amona peut-être na basite, ayebi peut-être aki opratiquer. Donc bacondamner, bapunir bango, bacondamner bango te. Bana besoin d'éducation. Neti mwana mosu abandene koseka, amona azoseka, amona neti peut-être maliboso mwasi asimba, amona peut-être chose nouveau, amona yango na vidéo ndenge basimba ezala ne boye. Nzo neti yaya mwasi na ya papa na papa na mande bakanga bakanga mpona likambo. Donc anga asala découverte moko en avant âge na to avant temps. Découverte basali esalama nango, mais comme abiyaka parce que comme na vidéo, soki vidéo ezalaki te, ngai mona mpe te, ngai elekanga mpe kaka bongo mpo ne mpe mwana mpe nde mwa joma mwana mpa olela mpe te, comprendre. Pardon, tu ça, pardon. Tu connais mon Mongoli? Tu connais mon Mongoli? Eh, Mongoli. Tu connais? Donc, ça veut dire que baluka décision mosusu, bana besoin éducation, ba besoin batanga, bazwa badiplôme bango, bacontinue vie na bango ailleurs, parce que soki bana batangi mpe te, tobokolaka badélinquant, tobokolaka bacriminel, tokolaka bato mabe. Donc bameka korevoir na dossier na bango. Toza contre la loi te, mais tolinga nde éducation bana na lobi. La scolarité, c'est très important pour les enfants, voilà. Ok, voilà, merci. Tomeka korevoir un peu na badécision au besoin pour l'éducation ya bana. Donc il faut encore revoir un peu. Donc gouvernement biso tolobi. Eloko te, mais il faut revoir mama moke sur le point là. Magashu, napesi ye mbote. Tocontinue siko, tomona débat oyo esila te sur internet. Tokanisa eya meleka chaque jour balive oyo asali live afingi, oyo asali live afingi. Est ce que live yango econtine juste kaka mpona libala ya Grâce Temo ou bien eza na elomo ebatami na se wana? Na banda osolola na Nicolas Mokonzi, abi na nga Grâce Temo mpe moto ya liboso abala na internet te. Parce que Nicolas mpe abala na internet. Madame Icheli Debora Bwanga abala mpe na YouTube. Qui encore abala? Badebora, banani, basampi Jolisia Siampi abala na internet, bafrank baya nyonso, bafrank Stemai, bavincent Chuluse, bato babala mpe na internet ya misusu mpe namona bamarie so mpe bato babala, bato babala bala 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 neti, bref, bato babala ebele na YouTube. Elo esalika mwa mpasi na mwa soni na mwa regret makasi komona ke Karine Mokonzi na Yvette Kalombo bakoki kobebana te mpona libala Grâce. Peu importe, ye nayesa maga, nayesi maga, vaut mieux kovanda moto aza vrai ke moto aza hypocrite. Omoi moto aza hypo, okoka ye te. Aza mama na hypocrite nyonso, osala osala na ndenge ya cache cache, olia oseka. Adasa na biso neti nga deka na ndenge mabe te. Nga mwa moluba moswahili ye, nga soki osanga neti etindi kaka tiaka na osepelisa nososo te. Nga kuna sosa nososa ndeka yo nde te. Nga tosolola na nga ko ennemi na nga, alinga ennemi makasi. Pasteur nga esanga, il faut na inviter baennemi. Nga soki nanga nde ennemi, nga mpe tokovanda kitoko, tokoza tosola te, tovandi esika tosola mpe te. Nakoka te ke na le mot semblant, non. Karine Mokonzi bapasa babon moment na Yvette Kalombo. Yvette Kalombo aza na babon souvenir ya Karine, Karine pasa babon souvenir ya Yvette. Il fallait pas bakoma na niveau ya télévision. Esali mpasi, esali soni, econfirme makambo, econfirme makambo ebele baloba mpona bango mibale. Koto lelo lobi nakokaki mawa tant Yvette asali intercession mpona bana na ye, mpona mwana na ye. E nalelaki, naka sensible na biloko ya biloko bon, naka sensible, naka sensible na biloko ya mike mike. Ngai nakoleka bana yoki sensibilité, naleli nga na bilela, nga na baémotion, na moto baémotion. Lobi nakokaki te, nalelaki. Abiki intercession mpo na nga, na bana na nga, na mwana na nga, mpo namonaki moni moni azalaki exposé na réseaux sociaux. Ya Gabi alobaki avant kutu Diana kufa bi façon baexpose mwana Yvette, bato mitema mabe baa na YouTube. Moto mosusu akokotela mwana ofiti Yvette, abota mwana kitoko, e Meshak, un beau garçon. Bato bakobota, bakokotela mwana ofiti. Nabaki mwana balukaka ye yaya, okota libanda, ozwaka bana, mais soki ozanda libanda, bana baoya te. Ngai na cousine na ngai libanda championne, mais na kati banda kota bidekake na comprendre te, elo te na oluke na bangoma na baluzizila, mais libanda peut-être abandaki kodégage, mais na kati azwi te. Soki ntango ezwi mwana, faut babi baprotégeaka oyo oza nango na maboko, lengela oyo oza nango. Nabi wana 50 $, moto alaki yo 1000 $, batela 50 $ oza nango, pa 1000 $ ekoya te, comme koya pe te. Ako balobaki COVID 19, bakangi baagence, totinda te, tovandaki ya baconfinement, toteli awa. Soki obombaki te, soki ozali nango te, osufa nde, osuka nde ndako epai mai, courant, soki mpe nini, futaka nini, futa. Heureusement Nzambe asala mwa grâce côté wana. Ça veut dire quoi? Fallait bakoma ma niveau wana te, fallait bayoka na mwa soni. Adasa soki ngana tosoni le photo kana mwa soni. Ah te, dekari makambo na ngai, ngape makambo Adasa te, toyoka na soni. Parce que bayoka na soni te, epesi confirmer bato oyo oyo bakotisi wana. Ok, c'est bon. Na bina mokili mpe faut koswana, il faut koyebana bavrai face à mutu ya amitié ya bien. Faut toswana, faut todiskutaka, tokozalaka bien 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 te. Il faut mpe tosole mo, tobebani emo, tokangani bilongi, bilongi à gauche mpe à droite. Après toyoki oui, tosololi bien, mais yaka tozalaka le oui, le oui, le oui, le oui, mais non, non, emo faut tobebani emo, tozongani emo, tobebani emo, tozonga. Mais to niveau wana bakomi niveau ya kobangisa, ça fait craindre. Nga na bangaki oyo lokolo ngusu oyo kuna boma mama na ye, akufela papa, akufela mama. Ndeti eloko esalanga mpasi, mama Karine alobaki bachinois, chinoise moko akolielanga ata mwana oyo te. Esalanga mpasi, nakokali likambo wana te. Nabaki on peut arriver. Ce qu'on prend eza ke Karine alekanaka, akoma peut-être akolekisa maloba, peut-être bino boperdre na nsima. Parce que ntongo ndeti na ndenge mabe te, nga mpona soki Yvette faka vanika silence, silence ya arme bafaible te. C'est ça le problème. Parce que tokoka bona te, yo ozoswana na moto, peut-être aza na mwana te, yo oboti déjà. Kaka na bakake mwana ane fin du monde te, okobota mpe okufi, otiki mpe bwana yango. Tomona yango na Kisasa, bana beye baotangana libanda, bazali babima na mama na papa, papa akufa, mama akufa, bana bakoma libanda. Oboti mwana lelo mpe mwana okufi na otiki mpe bana yango. Diana Makili atiki bana mibale ya basi ti oko basi, bana mibale ya basi. Toluka éducation, bana etikala ndeni. Peut-être omaka ndenge nayebi mitema mabe ya bacomédien babanda kowambula bana Diana wana mpe onga na oyebisa oyo babaki na mosika oliaka na pembeni ayaka, c'est fini, c'est fini, kala ça, c'est fini wana. Changer sujet. C'est fini wana ka, c'est fini, c'est fini, c'est sois forte, ma chérie, maman Kei, nous sommes là. Kaba nous sommes là wana ka mi na deuxième da regard. Voilà, nous continuons notre émission. Tout dans tout le monde a makambo internet, surtout bara internet, makambo internet, ça crée toujours des problèmes. Internet, comme je sais même pas trop comme ça, mosala te, dora mama kofinga na kazonga mina tata Taylor, si je me trompe pas, akamata lisusu Fally. Fingaka na ye, zongaka na ye, zongaka internet ongo nde komi kaka boye. Nakomanda midi ya Taylor, nayebi te, Nzambe alimbisanga mpenza. Franchement, elo mosu na vie nayebi te, ondi adage yango ekimi ngenge ya ye nga na makaba adage yango ekimi beleni maga souffle na ngai maga boya bato baya adage yango ekimi. Nayebi e Mida la Taylor en vrai sens du mot, bato batraitaka Karine de hypocrite oyo Karine abeba na bamusicien, Karine awumelaka te, Karine papa papa. Mais tomoni Mida kofinga musicien, kofinga moto ko afali, kolobaki Fally na ndako te na poto, koloba Fally ayaka nana alalaka na ndako ya camarade na ye, apesaka cadeau na ndako ya sali te. Tout cela, ça veut dire quoi? Ntongo ye kutu biso na kisasa neti mama nana na niki to bavérité neti ngai nasali baémission ebele, ata moto afali mabenga te dekaka so atama 50 € otia tama transfert crédit nazwa te. Mais ye azwa 500 €, euro na kisita dollar comme toki ba 750 $, soki ba 650. Mais likolo nango aya afingi so Fally yango. Kele mutu nini ozali? Oza mutu nyama to nini? Ofinga Ferre banda mutu butu mo ofinga finga finga finga, sikoyo lelo mpe badi ofinga so Fally. Oza mutu to oza nyama? Oza ndenge nini wana wa marke nini? Sikoyo na intérêt ni alali kaka? Nayebisi yo, atako bawario yango bagafele oyo, ata mpe soki mpe koso mpe ata soki nde est ce que okofinga kaka Fally bokomisa Fally okwali nzanza na bino koso olali olambi fo finga Fally, so fingi Fally te otalama te. Pourquoi Mida respect Mida na ndako malonga oloba na poto ye ye labi ya poto wana YouTube biso tomona ndako nde tomona, toyebi chambre ezaka Karine, toyebi chambre ya Karine ana lit royal, tomona ndako nde tomona salon, tomona cuisine, tomona salle de bain. Ye Mida asalaka live kanga TV, toyoka voix ye mona ndako ya Mida, trois chambres aza kobeta so toyo mona trois chambres yango non tokodon tokomi te toloba toyebi ndakenda poto wana ti oya bapoto bokende bapoto soki tolobaka toloba oh bino oki bapoto batindika Fally akenda bapoto batindika akenda bafoto bien. Donc lelo soki bobebani, respecte motu wana. Tala ata bolamu moko, ata wario moko boloma asalaka, ata fiston koloke okomomona nde okwali nzanzana okosakanaka opotaka yo kopotaka potaki bipotapota bongo te. Il faut respectaki na pire esprit, opesaka ye respect. Soki okomanke manke mwa makambo mosusu, mais okokana komankaka mankaka mankaka bimanka manka bongo te. Ofinga na mwasi na ye, ozofinga na bana na ye, azangi ndako, ngai nanga na trois chambre aa na poto yo oza na trois chambre. Trois chambre ndeni wana ngo tomona nde trois chambre, tolembi ba discours. Sela biso live ya chambre, sela biso live ya toilette, sela biso live live nde tolingi. Tolingi exclusivité te, oyenge malobaka te, tolingi exclusivité mpenza live nde tomona exclusivité ezomata ezokita wala kitoko. Elo tozomona te, tozosaka badistraction malobaka, tozomaloba ebele. Tika distraction ya elo eza te, ndako eza te, ndako eza te. Trois chambre na koti cuma, trois chambre eza te. Mido alokuta wana oyebisa Mido oza lokuta. Trois chambre eza te, trois chambre eza te, trois chambre eza te, trois chambre eza te yaya. Soki trois chambre eza te, tomona video mpo abike chambre moko ya ngai, chambre moko ya mwana ngai, chambre moko ya magasin. Yo yo koza chambre ya magasin ozwi. Voilà, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Qu'est-ce que les gens peuvent retenir dans le passage dans l'émission nanga là et puis bah, dédicace na? Voilà, bah retenir que dès qu'arrive chez garçon ça on par choc nzela lino ya kingo mwambe nga ya par choc oyo par choc natika par choc na défaut tala kanga ma défaut tala sans bouton sali mbanga bo ah sans bouton tala sans bouton, ah, sans bouton siko. Donc je vous dis un grand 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 merci, abonnez-vous. Abena, ah ok, ala bouton de oh et puis bouton ça et puis bouton ça au par choc mandefu ekanga mesika moko mpo kangisela oyo bato batyaka bapousse poil parce que c'est naturel o c'est naturel. Ozomona moto aza poso moko mosama nakota pati ya tio quoi pourquoi. Donc Bato baretenir ke tona matanga, tozobungisa actrice comédien monene komba Diana Bakila oyo tokolela ye. Toza nano na matanga, matanga eleka to, pas de polémique, s'il vous plaît. Tolingi mama, tolingi oyo ya Gabi, oyo ya songolo par la te. Tolingi nanu tolela nanu ya Gabi, mama ya Gabi. Limbisa Diana Makila ndenge ya kimia. Topesa ba dernier hommage na ye, to respecte ye. Aza mowei, toluka nde tobongisa mpona bana na ye. Elo nazolela après lobi, bana na bakotikala wapi? Bana makala kuna, makala kuna, est ce que avenir ekozala assuré? Baza mpe bana basi, bamérite éducation moko ya malonga. Après lobi bovanda wapi? Avenir eza ndeni? Tout ça, tout ça là, on a besoin vraiment de ça. So beta barassurer bana na avenir alobi et ça vraiment bien. Sinon je suis là. Ok, voilà, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Je salue juste mon caméraman. Bye, à la prochaine.